Ndeko na nga mwasi, nga banda na ndako ya mwana na ngai awa, kimia ezalaka ngai te. Nayaka na sante malamu, me banda nakota na ndako ya mwana na ngai mobali, on dirait mwasi na ye aza na molili, misala mabe. Mbala moko nzoto na ngai ekoma koyoka pasi pasi pasi, miso likolo pasi. Donc moi ozolala ozoka nzoto mabibi, on dirait ayaka komatela ngai na butu kofina ngai kingo. E mwana ozoka on dirait bazofina ngai kingo na butu, na kosutuka be nom de Jésus. Mais mwana na nga kuna alali pongi kitoko, nazoka no namonaka ba na santaka présence ya mabe na kati ya ndako oyo. Omona ba ibu bazolela na fenêtre, mais mwana na nga koyoka ata son te. Mwana mwasi oyo pe alali, en tout cas aza ndoki, aza na misala mabe mwana mwasi oyo. Mama mbisi yango nayeli yo awa, nayeli yo mbisi yango olia ata na loso nanu, olia na biloko ya moyi nanu okalme nanu, bo biloko mosusu ya pokwa totala na sima, mbisi yango. Eh, biloko oyo elinga yango oyo mama yo yebi ke ngai naliaka loso te, ngai naliaka fufu. Ozoyela nga loso oyo ya makasi mpo oyeba ata kolamba ata loso yango bien te, baloso ya makasi. Dani e Dani yaka na mbango oyo tana mwasi na yo biloko nini azotiela ngai awa. Alinga aboma nga, aboma nga na estomac, nga nalingaka kolia loso te, loso nini ya makasi ekuba. Ayebi kolamba te mpo alambela nga fufu ya mwa pete pete, ngai nalingaka fufu ya mwa pete mpo na estomac. Hein? Maman vraiment nini lisusu vraiment nini? Dani yo ozomona biloko nani mwasi na azo presente nga awa, ozomona biloko yango eza malamu te. Poisson neti senia, loso neti ekuba, nga naliaka pe fufu. Ayebi ke nga naza moto estomac, naliaka fufu mais azoyela nga na loso makasi boye neti ya chauffaki ko chauffer. Eza malamu te. Eh Dorcas, yo olingi oboma nga to ndenge nini? Yo oza mwasi ya mabe yo vraiment, oyebi kolamba te. Yo mama na alakisaka kolamba te yo ndenge nini? Mbala moko yo kokota awa ozwa bolingo ya mwana na ngai. Ale zwa biloko no kende nango kuna. Eh, kopesa nga biloko ya mabe boye te. Lamba mosusu, lambela nga biloko sosa bien. Oyela nga na fufu nalia. Ah mama, makanisi mabe boye mpo na nini? Biloko yango namemeli yo mpenza biloko ya kitoko mpenza, bozoloba mpenza biloko nasali na tia yo mabe. Nga nakozala nakosala biloko nakosala mabe te na kati ya biloko. Mpo na nini boye mpenza mama na ngai? Soko mpo natiela yo biloko mabe mpo nazwa nini mama? Yo oza mama na ngai. Naye na biloko yango olia soki omoni te pesa na nga pe nameka na mwa ndambu soki omoni ke eza mabe nga moko pe nameki na ndambu nanu soki eza mabe nga nakufa na moto ya liboso ebongo napesa yo. Mama, mwasi na nga asali eloko ya mabe te, a servir yo biloko, eloko nini ya mabe asali wana? Eh Dani, aloba boye nde ozobisa nga mama na yo? Donc ozokotela ye na place okotela ngai mama na yo, ozokotela nde mwasi oyo ayebi olamba ata mabe oyo Dorcas oyo mwasi ya mabe Dani, tokotala na ndako soki ngai obe ye soki ngai nde nabota yo te nabokolo na pasi mwana moko lelo ngai namema yo na boko nasala misala ata ya kiboyi natangiso classe ozala mutu lelo oyo okobokotela mwana mwasi oyo kota wuta soki na mboka nini ozokotela ye tokotala bino na ndako tokotala ye ubie ngai ya tokotala.